balingi ba démentir tozana Anthony pusana na obo toza na Anthony biso bakangi biso na Céline moko tozana Anthony oyo papa wana major ayaki ayoki kaka bakangi bato bakataka bato barin papa wana ayaki oyo alobaki ke non Anthony abala mwana na ye so epakataki mabeli ye Kabakaba ye omoni kabakaba ye wana Kabakaba kumi bogare bloqué biso na bakati to comprendre donc ndeko na biso mo paza wazaka grand voler nde toza mingi mo ba voler nde bazali awa me bato akoboma pena basati kabakaba sans un motif, bon, on a deuxième cachot. Papa, tika ko manipuler mito abato, bo tika ko kota na live na ye. Et les choses les plus graves. Ya boye si omona ya boye. Papa, maman, partout dans le monde, vous s'abonnez à la Diba télévision. Autant la vidéo nanga, autant la image nanga, les seuls moyens de soutenir nanga yango, s'abonner parce que comme vous s'abonner, sinon la coche notification pour la vidéo sur le monde au CP là, au monde à théâtre, des missions. Ba film ma casse au monde en a 10 balles télévision mais comme ça ça m'a commenté moi remarque na oyo on remarqué sur on s'abonner na dans CP là dans comment on est sengo mais sur s'abonner té donc on a souci non les là mais comme Kembika s'abonner Bal TV, votre humble servante Rasta Braham, aïe les sous les na bino, tout solo la moitié, lelo isa dimanche, na tombeli dimanche là mon abatonio surtout bolingakanga, o bolandakanga lo quoi asito arabe et puis équipe technique na nyonso, na pesi bino mbote mingi koto bozali mbote na papa na tout à l'amo, lelo na ye kolobela makambu ya kin na père oyo big boy. Nga bonga mana parce que nga so ba mama bongo naza na ya ko bonga mana bonga malamu makambo ba video ebimi aza na kati ya prison na téléphone ya Android si c'est ba image ko mona biso nyonso yebike eza iPhone papa maman ndeko na nga ndeko mwasi ndeko mobile biso batoto ke kota na kati ya live ya mwana mobile na tozokende kosala nini. Tout d'abord de 1, ezala ke général Kasongo ninga lati kongwa papa batumi respect mutatinda ki ezala eza bakondi mubatinda ki vraiment na makila oyo batwana batangisi na Kongo o na sorti ya makilo bango batangisi ba mama ba papa bilenge wazolela o ba yebele est-ce que biso ba congolais toza batoko ki kota na live ya mwa mobalwa tout ça vraiment batu toko tombola penza téléphone na yo obando senge pesa biso numéro na yo bo ba misu bozana bozo tindele ma numéro ba misu bozana bo lo bosali bango bien et là on y a sali bango bien ça que ce soit que batinda ki ninga zo pas général Kasso comme yo kondima okende kozwa mama ya batu o yebi mutuna makolo ninga salela kalibota na ete ninga lesela kabana na ete ninga sungela ka mobile na ete ni famille na ete. Ok, qu'on peut essayer que tout le monde passe à sacrifier. Vraiment. Na mité mana mitu na biso tozo kanisa nini pour que ko féliciter moi mbala na balai. Bango basenga ngaka bazwa Isaac bakanga na ebité bango donc na ebité ceux qui Isaac azaki a mebulinga bongo na ye pour Tommy Kangel na baseli. Tommy Kangel na baseli ceux ba côté la biso te mais bolinga bongo na ba Isaac a ba tunyo surtout balinga ba démentir. Balinga ba démentir tozana Anthony pusana na obo toza na Anthony biso bakangi biso na Céline moko tozana Anthony oyo papa wana major ayaki ayoki kaka bakangi bato bakataka bato barin papa wana ayaki oyo alobaki ke non Anthony abala mwana na ye so epakataki mabeli ye
donc vérité vraiment vérité boyede biso ekosala mpenza bien soki chef de l'état soki amoni video oyo azwa solution elia nazali elia nabima te bato oyo baproposaki ke bakobima ezalaki kaka ngai na reda mpo ngai na reda nde tondima proposition na bango ya koloba makambo selon bango ya kobomba bango pour la vérité nde bakangi biso normalement il fallait bakanga général Kasongo il faut bakanga procureur pour procureur avandisanga oloba nanga makambo oyo naloba yango tovai na bureau na bagénéral biso nyonso bamakambo oyo bakangeli biso oyo esirkile makambo nyonso ya baka il faut bakanga bango mpo nga nazoloba bango même chef de l'état telemi awa na koexplike yango clair ndenge ezala ngai na bajupe tozwi bato deux fois wana boy et c'est un peu relaxé biso kabaka bazav bazwaki wana eutaka bayewa oh izaka bakaba kabaka bayeyo omoni kabaka baye wana Kabaka bokomi boga oh yala babloke ya biso na bakati tocomprendre te donc ndeko na biso mo paza grand voleur nde toza mingi mwa bavoleur nde bazali awa me bato akoboma pena baza te kabakaba le patron kabakaba problème on a kuta où il est qui Kabaka bayo yo batosi kabaka boka befa bo de la mama zana poser une question kabakaba oyokanga nayoka te elobi anasema mongaya mabe moko kabakaba ozokanga ouais grand-père allo ouais ozokanga kabakaba nazoyoka nayoka ouais yo sko yebisa biso vérité parce que yo bana oloba te na procès ozalaka nazoyoka loba yebisa biso vérité makambo nyonso bana oloba na eske ezalaki vrai to eza lokuta makambo alobana nga nasombaka biloko nalobaki yango defa bongo nasombaka donc soki ezalaki bakanga ngai na fonction emeteni voleur azalaka nasombaka ye nayebi atekelanga eloko na 2017 atekelanga na 2017 na nde naye komona ye lisusu wana reda ndenge abongo aza awa te reda déjà bimaka donc vérité mwasi na bango lomata mwasi na bango lomata la bango bavivre na bango ka bongo na batelefone bana bango ka l'aise doko bato mo oyo balibanda na liberté baza toujours na batelefone na bango na maboko mutu na kati ya prison asala live mutu na kati ya prison s'il vous plaît osala live na butu azosala ata kuta eza général Kasongo atindaki autorité ya mboka azosala balive azosala bavideo contre autorité moko ya mboka epris bozotika ye jusque là comme ça base sentir libre ebela makila oyo batangisi seigneur ata oyebi na makambo na bino combien ya bato bakufi makila etangi na mboka oyo mama ovanda na ndako mwana yebimaki akebula na moto mwana azongi te usoti mwana azongi na blessure grave akekufi ya na hôpital bafinaliste bakufi badiplome etikala bango bongo bajeune fille na limeti kuna yaya na leki baboma bauta fete bino moko kaka na procès na bino tenga mutu ntango natikiki moyibi namonaki yango eza dossier moko ya mokie yango nazwaki ye donc nde botanganaki bino nyonso chaîne bongo eza Kasongo mutu atindaki bino abaki à chacun de vous akozwa 50 000 dollars 50 000 na Congo oyo na bija Congo oyo donc à chacun bino nyonso nde botangama ebona ba innocent oyo bayaki donc ezalaki jeu oyo baplanifiaki et puis bozala esengo ya kolakisa biso kabakaba azoseka esengo ya kolakisa biso kabakaba Isaac oyo abomi bato ebele
oya bomi si mitema ba mama belé eza ba mama ba kufa na ba choc ya bana bango Isaac aboma. Qui sera content de vous? Surtout le bana ba mama na nyonso ezalaki baby bembo biso to yebi ya ba venir kirangi a Isaac aboma bango. Donc nyonso na général ka songa kende ko luka bango planifier na bango ko pia bango bon. Ba yo démentir na dossier wana. C'était ça. Vous comprendre le côté Thibaut qui est ba live moi mobile wana. Donc vous comprendre le côté. Na ba kondi. Est-ce que vous tala ba vidéo wana to vous tala ti? Tout le belano bisonyos vous tala to vous tala ti. Pourquoi laisser un kidnappeur criminel oya bomia tangisi makila azala libre bon na prison sala nyonso to oya lingi. Alali la muki pokera yemoka loba na moni ki moi mobile oyo aza manipulateur des esprits. Mais na moni ki awa a tombé na faux adresse. To yebi procès na bisonyo. Est-ce que vous tika continuer comme manipuler bato, vous tika libre. Ngai na sali mission pour na singa na bakozi. Bokota bozwa mo mbala na tout d'abord un téléphone. De deux, bon mais maïna cacho ou à comment on appelle passe mais il y a pas si tout comprendre que justice sur les amboka. Banda mokilo e bandati to koma lelo. Ata nani américain o bakanga ki o R. Kelly. To tikala ko moni ko ta sa ki ba live na prison te. Comment est-ce que vous autorisez mon quoi bing boy un simple muyibi moko boita moli bandani mo manaki muyibi garçon mo a manipuler ne batuninga ni. Vraiment toza déci. Ba famille auto kufela ki batna sima makambo wana zamba bomba biso. A consoler mitema na biso. Toza nyonso to saka na siku kama na si. Kimia na batu nyonso to kimia na ba congolais nyonso to. Nasaka na ba émission ya milaïté mais na loba makambo is important. C'est très important na bendi bandeko na ngai ya basi pe mibali na mutema ya bolamu toza nango botika kwa encourager garçon. Botika. Batu ba kufi makile tangi bana batika li orphelin. Basi batika li ba vivre avec rien dans la main. Pour na ba bêtise na bango wana. Tous ala vraiment ba congolais solo. Ce que c'est solo bongo. Yeba ki vina yo. Otika li bongo. Makile ya bato wana nyonso to yo kende ko memi na général ka so otika li ona mutu. Mais ce que ça peut le couteau zo ko c'est la papa at makam. Ata ya landi ote mais justice nzambe elanda yo. Yana mutu moto otika lo ndima yo na Congo. Yana mutu moto otika lo ndima ba bêtise na bino ke na somba kana ba moto. Osomba no ba moto mais ndima ki point ninki oza muyiba ba moto. Ba mama na nyonso tu ba yaki na makama procédure bana ba o samba na ba o futa ki ba mbo o ndima ki na procès verbal. Ba on peut wasaki ba lokuta ke bomate. Justice ensemble ça va le justice ezali pe e ozalaka pour toujours. Merci na ba fidèle nyonso tu ya Dibal TV o tozalaki na bino pe tozalaka na bino. Abonnez-vous massivement, abonnez-vous yo mutuna no s'abonner te à s'abonner monde entier bo s'abonner na ligne bino mingi votre même serviteur reste voyam aza toujours wana pour ko loba na bino on lobeli ya peuple mon lobeli ya bato balinga kangai na ligne bino ya trop to se retrouver la même heure même chaîne chaque jour. Cliquez sur la cloche notification et puis mets le j'aime et les commentaires et vous allez bien ma casse. Merci Nabino surtout.